Mbote mbote na babone na nga nyonso, napesi bino mbote. Awa naza bomoni, naza na masque turmeric toujours. Turmeric eza kitoko baya mwasi. Awa nasangisi lelo kaka turmeric na maki. Botala sikoyo, awa natiaki masque mosusu ya glutation ya papier, nakolakisa bino boîte wana. Ekangami nga mpenza sikoyo nalingi nalongola bota nde nakoma oloba turmeric toujours bandeko. Fo kosalaka soin de visage ata tokomi bakoko, age ekomi menace, tosalaka toujours soin de visage. Ata na bokoko na biso batali teinture babi mama oyo mpenza azalaka na teinture ya kitoko. Tala masque ndenge ekanga na kombo, nazokoka ata koloba te. Turmeric ezalaka jaune, turmeric kikirma na kombo mosusu. Soki okei na Kakulasa na Australie okokuta organique nango, original nango. Soki okei na mboka ofandaka oloba nazoka kikirma turmeric na bana eza na anglais, bokozwa esokolaka loposo kitoko bana mwasi. Bokomona ntango nakobimisa na jus nakomela ya glutation ya collagène. En tout cas esala kitoko. Bota ndenge ekauki, ata ndenge ekauki age menacé. Awa nakolinga sikoyo nalongola ntango nakosukola, nalakisa bino masque avant nalongola masque oyo natiaki ya glutation. Mingi na kosala na robe oyo mpo kikirme ezalaka makasi, jaune makasi. Soki osala yango na elamba mosusu ekota mabe. Awa toza na masque, bozela natalela boyeba kotanga mpo bozwa yango. Ifo botuna nga esika nazwaki yango. Oyo eza masque ya kirkima nde yango oyo, poso yango na tie yango. Oyo ezali masque ya glutation yango oyo. Soki bokotanga glutation, boîte nango yango oyo. Bozela nafongolela bino. Lelo naosaka émission moke. Omoni papier na tie na elongi nde yango oyo. To mosusu nakosala na bino émission, nalakisa bino papier yango eza entre temps masque. Nalakisa bino ndenge ezaleli yango nde natie na elongi na ngai. Bomoni miso, zolo, monoko nde papier wana natie. Nakolakisa bino to mosusu nde yango mpe eza mbala moko, eza mai, eza masque. Mais sikoyo lelo nasangisi yango na kekema na maki oyo babengi turmeric. Nde papier wana natie na elongi eza masque direct, eza mai. Nalakisi bino papier wana mpo oyeba yango, ifo kaka kotuna ngai. Papier oyo natolakisa bino yango nde natie na elongi na masque ya kekema na astuce ya kekema na maki. Nakokoka kutu koloba te, ekauki. Bomoni ndenge ekauki. Siko na kolongola, bomoni ndenge nazolongola yango. Botana yango oyo kitoko makasi. Olie kotiaka su bapapier hygiénique, okosalelaka mpe oyo okosalela mpe papier hygiénique yango wana. Nalongoli yango oyo ya na kosokola elongi. Awa sikoyo na kosukola mai, nasokola elongi, na kolakisa bino ndenge nasali na serum nini nakotia. Bokomona toleka ntango nakosokola elongi, nakoya lisusu. Kitoko, eh? Kitoko. Ba technique fo koyebaka mingi, fo yeba kocréer. Bomoni masque yango, yango oyo. Masque yango ewuti awa oyo nalakisaki bino, glutation oyo mpe eza masque direct. Sikoyo nasangisi oyo na kikirma na maki tokos na osukola elongi. Nakoya, bokomona ndenge nakopakola mafuta nango ya curcuma na serum nango. See you, bye. Ntango nakosukola, nakoka kolakisa bino serum ya curcuma na mafuta na yango nde nakopakola lelo. Eza kaka mission, il faut tosala soin malgré âge menacé. Mais teinture, ntango nasokoli elongi te, eta ndenge ebeti nga tokos. Sikoyo naye lisusu, nabomonaki nde nalongolaki masque wana natiaki nga toujours na kikirma tembe na kikirma. Naye sikoyo kosukola elongi na nga. Après kosukola elongi na nga, nakolakisa bino. Nini nakopakola crème ya kekirma, serum ya kekirma, nakolakisa bino mpe nani masque mosusu ya kekirma naza nango. Nga te me na kirkima mpo ezala kitoko. Omoni ndenge ezalaka jaune, soko soki otie masque wana ekweli ata bilamba somo. Toleka ngai nake sukola siko elongi na ngai. Okosukola na elongi no kitoko boye, surtout soki oza na debut. Tokisa mai ya ti ti vert ata Lipton ezala tiède, soki wana eko elongi tokos makasi. Toleka leka nake kosukola elongi elongi na nga. Avant nasukola elongi na nga, naye kolakisa bino naza na ensemble nyonso oyo bomoni boye. Eza serum ya kekirma, serum oyo eza savon ya kekirma. Donc aza ensemble nango na ensemble yango nyonso oyo. Ntango nakosusa kosukola, nakopakola serum lelo ya kikirma. Bozomona naza na baensemble nyonso awa, ensemble nango oyo. Sikoyo naka kopakola crème nango. Ntango nakopakola, nakofunga, nakolakisa bino. Donc ensemble nango kirkima na kirkima elongi mpe masque mpe ya kirkima. Natiaki kirkima oyo te ya masque, natiaki oyo ya poudre. Oyo nakotia masque oyo ya kirkima après 3 jours, na semaine prochaine. Ok, toleka. Oyo savon ya kirkima nde nazoki esukola yango elongi. Yango oyo nasi natie na loboko awa. Napoli, il faut kopolisa mai mpona pakola na elongi. Nazotia, nalakisa bino nde nazotia yango na chauffe, chauffe, chauffe. Omoni, napakoli siko. Tala, jaune kaka. Il faut salaka yango boye. Naoke kosukola, après nakoki kolakisa bino nde nakopakola serum na crème nango ntina maboko, mpo eza na butu. Il faut kosala ntina maboko. Nake kosukola, toleka. Ke kosukola, nakosukola yango nzoto mobimba. Eza te awa na video ndenge nakobimisa bilamba na banda kosukola. Bomonaka nazolakisa likambo etali elongi. Savon, nake na douche, nakosukola nango. Toleka. Sikoyo nauti kosukola, omoni natiki mai mai na nga. Soki nasokoli, nauti na masque, napangusaka yango na maboko. Esi nakosala yango boye malembe. Ozomona awa sikoyo, totala ndenge teinture esali. Bozomona nde teinture ekomi propre. Donc tokendaka mariage, bafête, salaka boye. Zwa turmeric, secret monene. Ta ndenge esalinga sans maquillage. Ta teinture ndenge ebeti. Soki ya pembe, tokomi bakoko, age ekomi na se. Tala awa sikoyo, nazolakisa mpo nde na kopakola mafuta na kobanda na serum. Nazobanda na serum, tia serum ya turmeric. Serum ya turmeric eza cher. Biloko oyo efoza makasi. Nabakisa mosusu. Ok, pardon, ekokwea na se te. Eza biloko tosombaka na mbongo. Serum na yango, yango tanga yango malamu. Ningisa, pakola serum na kingo. Opakola serum ntina maboko. Opakola, napakoli serum. Pakola serum nango sikoyo. Akaka serum, lekisaka boye, kitoko makasi. Serum na opakola crème ya kicurma. Bomoni, nasembuki, naza nango ensemble nyonso. Nafongoli. Eza cure ya curcuma avec ampoule. Bomoi na kati nango ezali cure ya crème ya curcuma, mafuta ya curcuma na ampoule. Oyo ya pembe wana eza deja ampoule batiaki basi bapanza. Yango nde nakopakola na pokwa awa. Yango wana na kati nango. Eza makambo eh. Epela moto ezopakola. Epelisi moto nde naye kopakola sikoyo na elongi. Crème na ngai. Crème na ngai. Nazomarse entre temps ntango ozopakola mafuta mpe ozomasaka. Ozomasaka te na matoi mpo na otosukola mai. Na nzoto nakopakola après kosala émission. Omoni? Omoni? Awa ata soki oke na fete ya mariage opakoli no poudre te. Obwaki perruque no na motu maka kitoko. Omoni? Après awa nasilisi napakoli crème na nga. Crème nakomela collagène na ngai. Nakolakisa bino ndenge nakofungola yango namela mpe émission esi. Botala. Tokos. Salela ya mwasi soin de visage. Yoka kosomba fufu kolata. Bongisa loposo ezaka salite te. Mpo soki olati kitoko avec loposo ekopesa bien. Otetela noir, Australia otetela noir. Tokos. Nzi bomoni nde napakoli crème na ngai ensemble nango yango oyo. Oyo savon, oyo serum, oyo masque, oyo crème nango. Lovely. Soki okozala nango besoin obenga na kolakisa esika okosomba bokoluka Australie mo bokozwa na yo te. Biloko ya boye eza nango na Australie te. Ni Allemagne bokozwa te. Fonga na peso adresse. Tokos. Tos. Tos ensemble. Ya tour mosusu nakosala masque ya retinol base de papaye. Nakolakisa bino ba produits serum, savon, masque ndenge mpe nalakiseli bino awa. Serum, crème, masque et savon. Oleka. Nde nabandaki napakoli ba collagène na ngai e napakoli serum ensemble ya serum na ngai ya curcuma oyo nazangisaka te. Naye kopakola glycérine na ngai ya bio. Nalinga kozangisa yango te na oyo ya ba bébé Johnson Baby ya vitamine E na aloe vera. Nalinga kozangisa yango te. Nalinga kozangisa yango te. Mpo ezalaka bien mpona loposo. Napakoli yango. Na suka nango nazangisaka oyo te vaseline mpona ba cerne na ba ride. Vaseline esalisaka misala ebele. Nalakisaka bino mikolo nyonso nazangisaka yango te. Nazotia yango kote bokoko yaka ba ride ba cerne kote eyaka moto nyonso ayebi vaseline. Bakoli yango na se mpo eza butu na lingi nalala ebotisanga makiki eza bien. Vaseline mpe esalaka bien. Nabanzi bomoni nabongisa mpe makiki na nga na masango moke bozomona. Après wana nakozwa Vicks Vapor na ngai oyo esunga mpe makambo mingi. Natiaka nga natia yango mingi. Routine na ngai ya butu yango wana. Bomoni video na ngai ebandeli ti suka. Napakoli yo Vicks na ngai, vaseline, glycérine na ngai ya bio. Tokos. Toleka. Collagène na ngai, oyo eza collagène mosusu. Collagène oyo nakomela. Na kati yango eza boye, ekotaka ba paquet, ekotaka paquet boye, okobimisa moko nalakisa bino paquet nango yango wana. Yango nde nazomela lelo. Collagène eza na glutation, ekotaka na kati ndenge wana. Bomoni eza na glutation na collagène, eza kitoko makasi. Ezobimisa pembe no ebombanaka na se, chocolat na yo américaine ebombanaka na se ya bwana. Collagène eza très important pe ba papa te pe ba mama. Bomoni lelo na change collagène, nazomela oyo, nakozwa paquet moko oyo ya oyo natiango na verre ya monene, nasangisi na oyo glitaberry. Nalingi kosangisa na glitaberry collagène oyo eza na glutation. Nazozwa yango, nazosangisa yango na oyo lelo. Nazosangisa oyo glutation na oyo nde yango oyo nazo mélanger bota nde nakomela nsima kotini esilaka te o esili. Ok, natiaka nanu mai liboso po ekangama na se te. Nsima nakofungola oyo collagène na glutation oyo natia na verre yango wana natie na verre. Nsima tokofungola oyo berry glita berry, nazosangisa yango mibale, nazofungola mosusu po ete ekwei. Berry ezalaka rouge makasi, edomine. Nsima na baloli mingi wana na kosangisa yango na citron, nabaloli, nazobalola, namela bebe collagène na ngai oyo glitaberry oyo na glutation collagène. Nasisi sikoyo nazomela. Tokos kozanga collagène te mama, opesaka mpe papa kozanga collagène te. Tokos nasisi émission nanga tala teinture biso kaka tembe na kirkema mabe ya yare eza bokota bomi abonné na YouTube nanga, na TikTok nanga Arrête Kimbushembo TV, na Facebook nanga, na page nanga la cuisine Ariette. Mabe ya yare eza bikolakisa bino biloko oyo soki olandi nga teinture na ekobonga. Kotiaka mafuta likolo ya salite, loposa salite te. Yango to moto akoba eh asaka na poto yango teinture yango ezaka mabe boye po otiaka salite, mafuta likolo ya salite, osaka soin de visage te. Tokos okoyina nga mpo na nini? Yo mpo otongaka nga, otongaka nga mpo na nini? Mpo na teinture, mpo na émission. Yo mpe yaka oya mpe koloba osalaka ba émission. Biso tokutaka YouTube te mpo na ofele, mpo bamonanga YouTube, TikTok mpo na mosolo. Toyaka na bapolémique te, kofinga te, tolambaka. Tala ye tokomi ntina baloposo. Oyinaka nga mpo na nini? Otongaka nga mpo na nini? Okoki kosomba baappareil ya cher, oza nini na novi, bato batalaka yo te, olobaka biloko ezanga ntina. Soki osomela appareil wana nini, sala masolo ya boye na masolo ya kolamba, kozwa bato bakoyeba o na Australie lelo. Soki bayebi bato ebele eza mpo na nga. See you, bye.